Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, topesi bino mbote. Tozopesa mbota na papa Mutombo Sibo, boss oyo ya biso asololaka bien na balandi nyonso ya Congo Check Check. Bozala branché na chaîne na bino bisika nyonso bozozwama, boyebake boza na Check Check, na Check Check. En tout cas, tozopesa mbote na bao nyonso ya ngai baza wana ya Mushia. Abosana kopesa yo mbote te, ya na ngai na Belgique, mama Thérèse, ya yo yango wana, Nzambe azala na yo. Nazopesa mbote na mama Aime Voka Badollar, mwana moke na mbongo na ye. Yo soki oboyi, etali yo kaka, mais Aime aza na mbongo mpo na badollar eyebani. Nakei na famille na ngai, na libota na ngai, bana mama na ngai, tata na ngai, mama Ebengo Leoni na Allemagne, précisément na Bonn wana, famille na ngai, mwana mama na ngai, kimia na Nzambe ezala na yo, na bakoko na biso nyonso, na bana nyonso bisika nyonso bazali, Nzambe abatela bango mikolo nyonso. Nazokende kopesa mbota na mama Hortense, femme sage bâti sa maison, oyo aza na bamama Jackie Elongwe, bango nyonso nazopesa bango mbote. Bana Londres, bozwa mbote vraiment. Bana Angleterre, ya bino yango wana, Nzambe abatela bino. Nazokende na mbota na ngai na Italie, na Mukanya, Mukanya, mwana mama na ngai o oh, Dieu donne, Nzambe abatela yo. Nasuki wana. Lelo tokutani na sujet oyo ebele basengi. Papa akomeli biso, papa aza na France, alobi: "Mama José, ozoloba mingi na makambo ebele ya basi, kaka biso te toza mabe, mais oyebi ke eza na basi oyo babetaka mibali." Lelo tozolobela na bamama oyo basali boxe mpo babeta mibali na bango. Biso toyebi ke mibali nde babetaka basi, mais bamama mosusu basali boxe, bamema mabende, babetaka mibali na bango. Sujet na biso eza yango tozoloba. Papa alobi boye, alobi: "Mwasi na ngai na mwasi ya ndeko na biso oyo ngai nazobetela lisolo oyo, babetaka mibali na bango. Toyaki voyage na Kinshasa, tozalaki na flat, bato bazwaki kotala biso, bana quartier, famille, baninga na flat. Biso mpe tozokenda na bango kaka ndenge ya momesano. Mais bamama, soki tozosala ata discussion, ata mwa débat, omoni mama azoloba kaka: 'Oyebi ngai bien.' Bato nyonso batalitali biso. 'Oyebi ngai, obosani mpo toza awa, oyebi ngai.' Ngai mpe natikali nye, mpo nayebi ke mama abetaka ngai ntina miso ya famille na ngai. Mokolo mosusu discussion eye koya ndenge nini, ngai mpe nabimi na famille na ngai, tokei kotambola. Mama atikalaki. Nayebi ke ndenge nakei boye, akobanda kodéranger ngai. Nakangi telefone, tokei, ye atikali mpe. Tozalaki moto na moto akei kotala famille na ye, moto na moto akei kotala famille na ye. Ntango makei, mama akomi kobenga, nakangi. Ntango nazongi, toye kaka na bato. Nayebi ke naye ata na bato, ntango akomona bato, akosala eloko te. Ntango tokomi, mama bandi: 'Oyebi ngai lelo kobanga.' Ngai mpe namoni bandeko na ngai, nalobi: 'Ah, nakotikala bongo te en tant que naza mobali.' Ngai alobi: 'Boni boye, nini yango?' Mama kaka na mwa retard wana, mama beti ngai mbata na litama ya makasi. Ntango nasali boye, azongisi koto oyo, alobi: 'Namoni obosani.' Bandeko na ngai batali ngai, leki na ya mobali azalaki wana, ye mpe asiliki, ale abeti mama wana mbata. Alobi: 'Nini yango? Seke na poto yaya na biso azalaka na kimia te.' Bango nyonso basutuki wana, matata esalami ya monene place wana. Ngai nakomi kocalmer bandeko na ngai: 'Botika kaka,' mpo nayebi ke ntango bango bakokende, ngai nakota kotikala na bambatao. Nakomi kocalmer bango: 'Botika kaka, botika kaka, botika.' Mama alobi: 'Aa, oyi kobetisa ngai na bandeko na yo, merci.' Mama azoloba kaka merci, mama azoloba kaka merci. Bandeko, ntango totikalaki, mama José na ngai, mama atombokaki. Nabetama na ndenge ya moke te. Beta mpe lisolo wana, kozala nga moko te, ekozala mpe ebele oyo basi babetaka. Bandeko balandi ngai mpe nakamwa likambo wana, ka ndenge bino mpe bokokamwa likambo wana. Na niveau ya poto, tata wana abetamaka ti baye ti na famille, na miso ya bandeko na ye abandi kobeta, ti na ndeleki na ye abandi kobundisa mwasi wana. Mwasi azoyoka te, alobi yo lelo okomona. Nayebi te ke mokili oyo ezalaka bongo. Basi mosusu bazalaka na makasi, bamemaka mabende mpo babeta mibali na bango te. Bamama oyo bobetaka mibali, nayebi ke bozolanda check check. En tout cas eza soni. Papa wana ndenge akomi koloba boye, seke asuki motema. Nayebisa ye, papa, bongo kala wana bazali kobeta yo, yo ovandi kaka? Alobi ebandeli ezalaki bongo te mama, ezalaki na mwa respect. Sikoyo tokomi na bana, makambo nyonso ezalaka malamu. Mais ere soki nasali kaka mabe, surtout soki nakei na ye retard, en tout cas il faut abeta ngai. Nasalaka effort mpo nabeta ye. Mwasi wana aza na mikuwa, okoki kokoka te. Soki baboti ye na tolo moko, toyebi te. Mama, soki oyo koloba, nayebi ke mbele oyo ekokotela ye, ntango mosusu akoki kochange. Mama, en tout cas papa, napesi yo merci mpo na message oyo lance ya likambo oyo. Biso mpe tokosalela yango émission te, mpo toyebi ke bapapa babetaka bango te. Mais nzoka makambo nyonso ezoleka na mariage, na bamba te ezoleka, na baimpoli, tout ça elekaka yango. Topesi yo merci mpo na message oyo. Na baoyo ebele bamema mabende, bazosala boxe mpo na babeta mibali na bango, olie obeta mwasi, mwasi akomi kobeta yo. Eza na bana mibali mosusu mpe bakokaka na bango te. Ata toboti bana boye, omoni azaka mwana moko ya kolemba, akoka na ye bitumba te. Mais eza na bapapa oyo baza bongo, na bamama oyo. Nzoka eza na bamosusu oyo babetamaka mikolo nyonso. Ntango alobi likambo wana, nga mpe naye korapele lisolo moko. Tokenda kotala moto moko auti poto na famille moko bazalaki wana. Jeune garçon moko azalaki wana na mwasi na ye. Tomonika jeune garçon, jeune fille wana balingi badiskute bo, toyokaka mpa abeti mwana mwasi mobali wana. Biso nyonso totalika. Ah, mama alobi, mama, bolimbisa ngai ndenge nabeteli ye na miso na bino. En tout cas bolimbisa ngai, asalaka makambo esukisaka ngai motema. To alobi asengi na pardon ke tolimbisa ye ndenge abeteli ye na miso na biso. Seke na ndako mwa mobali oyo akufaka. Tomoni mwa mobali mpe atelemi kaka wana, atikali kaka nye. Alobi mpe o bolimbisa, nalingaka kaka, omoni nasali boye kaka mpo toza na miso ya bato. Mama, soki oza na eloko oyo mpenza eza soni na yo mpe komona ke bakobetela maboko te, eza soni oyo ya ndenge soni moko nayebi te. Soki yo oza na karaktere ya kobeta mobali, mama, tika, tika. Mama, afinga ye me kobeta te, eza soni na yo mpe ozoyoka soni na mobali oyo. Couple nini ya modele wana? Bongo bana na bino? Yo soki obotami na mokuwa moko, eza mokuwa moko na yo, kende osala ata sport na yo, osala makambo mosusu ke koya kobala, obanda kobeta mwana bato. Bapara na ye bayebi ke bovandi na libala, mwana na ye mpe azobetama mikolo nyonso, bambata na matame, bakofi ya minene. Mpo na nini? Mama, asali yo nini? Aza mobali, abali yo, yo nde olingi ye. Sikoyo okobanda kobeta kaka motu ndenge wana, eza malamu te. Mama, soki oza na karaktere wana, tika vraiment. Mokolo wana toweleli mwana mwasi wana, biso nyonso tolobeli ye, akomi kaka mama bolimbisa kaka, mama bolimbisa kaka. Totali ya mobali azoloba eloko moko te, lokola bakangi bango envoûtement soki ndenge nini. Yo mobali mpenza ya solo, papa, banda obali babetaka yo kaka, na lelo ozwi makasi ya koya kopesa tosalela yango na émission, seke olembi na yo. Oza na modele mosusu okoki komaîtrise mwasi na yo te. Soki eza bongo, banda komema ata libende. Yo mpe esala mpe effort, obandi komema libende, mokolo mosusu abeta, sentir ke mobali aza awa. Mpo mabende na bana na biso nyonso ya bato nyonso akomi komema kaka mabende. Yo mpe profite, okei kosala ka sport, osaleli ye mpenza. Mokolo mosusu abeti boye, akanisi ndenge ezalaki, ale yo mpe obandi na ye. Ke ozala bongo, mama abetaka yo mikolo nyonso, mama akomisaka yo lokola zoba, eza malamu te. Mamama, bamama bongo te. Bokomaka bonyokola, me bokoma na kobeta te. Na kobeta ekomi mabe. Papa wana akomi koyoka soni, famille wana emoni soni, bandeko na ye balobi hey! Yo nde boye eza boye, poto babetaka yo boye ntina miso ya basemeki, ozogangela mobali, yoka koya boye, oyebi ngai te, oyebi ngai. Bato olobi ayebi nini? Nzoka ayebi ke abetamaka. Bandeko balandi makambo boye, biso mpe toyebi yango ke ezalaka te, eza biloko ya kala, ezalaki na kala nde toyebaki makambo. Lelo bato nyonso ekomi Bible na maboko, bamama bakomi koyoka liloba Nzambe, bamama bachange. Au lieu wa distraction wana, mama omoni avandi, alobi ke ntango ngai nazalaki nakosala mabe, me etelema mpo na Nzambe na ngai, nakomi koyoka liloba, nakoki kosalela yango te. Mama, yo ntango osalaka, oyokaka liloba Nzambe te oyo elobi ke mwasi azala se amikitisa, mobali nde gloire ya Jésus Christ, nde église, me mwasi azala na komikitisa, même na ndako ya Nzambe, même na ndako na yo. Lelo bamama nyonso tokomi kosambela, tokomi koyoka liloba Nzambe. Bamama bazalaki kongala, bamama bazalaki na mobulu, bamama batika nyonso, basimba Jésus Christ. Bamama oyo bazalaki na bizaleli ndenge na batika, akomi otote alobi natika kaka mpo na liloba ya Nzambe. Me yo liloba ekotelaka yo te, oyokaka ata message moko te. Bapastere bayaka na mboka na bino na France ndenge na ndenge, yo oyokaka te, ozala kaka konyokola mwana mbala ya bato na bambata bajudo kaka yo. Mama, ezalaka te. Zongisa Nzambe na motema na yo, yokaka mpe liloba Nzambe, tosa mpe papa wana aza zoba te na mabe nyonso ozosala. Tala ndenge amikangi epai na yo, bongo ntango yo kosala malamu, akotosa yo. Kobetaka lisusu papa wana te. Ntango alobi boye, seka akomi na suka. Ngai mpe nalobi liloba ya Nzambe mpenza ezala na motema na yo, ozala mpe femme sage, ozala mpe femme distinction. Okoki kobeta mobali na yo te, okoki koyokisa papa soni na miso ya bato te. Aza mobali oyo alulaka yo, yo olulaka mobali wana te. Seke otali kaka tai, olobi kaka oyo ngai nabanda kobeta. Mama, tozala bamama ya ezaleli ya malamu, tozongisa Nzambe na mitema, tolanda babizaleli. Baemission nyonso ezoleka, biso tozoleka epai na epai, ezoleka kaka ke mama zala na botosi na kati ya mariage, yokaka papa, bozala na dialogue na lisolo. Kanda oyo ezoleyeli yo, soki ya nkoi, soki ya nani, kende bwaka yango na Jésus Christ, na makolo na ye oyo akufeli biso. Omoni ekosila. Mosusu ekoki kozala baloka ke ye akovanda na libala te, azalaka bongo, azala sauvage. Me mama, soki opesi Nzambe basauvage, bakanda banyonso, alobi boya ndenge bozali, ngai nakozwa, nakopesa bino kimia. Biso nyonso tozalaki na mabe, topesaka. Biso nyonso tozalaki koseka te, tokomi koseka. Biso tozalaki na kanda, tolongolaka yango. Boni oyo otikala na bambata boye? Boni oyo otikala na balion boye? Boni oyo otikala na corber boye na kati ya ndako? Mama, nayebi ke papa, mama akochange, mpo liloba Nzambe ebimaka pamba te. Ngai nasalaka émission, nabondelaka mpe ke mama akochange. Un jour okobenga, olobi ke mama José Anto, mama achange. Ya lelo tolingi tosolola ezalaki wana, nasukeli awa. Napesi mbota na balandi na biso nyonso. Bozala branche na chaîne na bino, boyokaka biso, bokomelaka biso boye. Nasepelaka ndenge bapapa bazokoma boye, nasepelaka mingi. Napesi bino mbote na nkombo ya Jésus Christ oyo ngai José nandimeli. Ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.